Alors moi, c'est ma sœur. Mais des fois, vous avez besoin d'un petit recadrage. C'est pas forcé, en fait. On se ressent pas, on se ressent pas. Certes, elle est belle à sa manière, mais on se ressent pas. Arrêtez de... Wesh, y a pas à forcer, ma gueule. Pardon, c'est pas moi, c'est ma sœur. Mais des fois, vous avez besoin d'un petit recadrage. C'est pas forcé, en fait. On se ressent pas, on se ressent pas. Certes, elle est belle à sa manière, mais on se ressent pas. Arrêtez de... Wesh, y a pas à forcer, ma gueule. Ngai wabino marelo mwaka ni matrice na mnona kanana na Edmonton. Mwana inosibia za kitoko, eh? Me batu bandea koloba ki rebo abimana fere gola. Kizemi waniza ya fere gola. Toze la kata mwana robota mabon totala. Me mwana yeyo ti. Azu penza inosibi butano. Na misu, na esekeli, na mabundi. Ah, bata mokili vraiment. Antoka. Antonio Mbongo na Suisse na Genève. Respect! Na Messi Antonio Mbungu na Suisse na Genève. Émission Majabu Gospel Majabu Talent. Deuxième édition Kalamingite. Zoro Mabiala ya bata Cheval sans tache et Manza lu grand prêtre motema ya bata Sœur Brigitte Kiazola. Iget Kamandi. Blandine Chibangu fololo motema ya bata ya papa Christian. Kapios Kapaya ya bata Zams Zambongo. Mbote na yo. Raisa Pindi ya ba Pindi. Raissa Pinzimbo Tenayo, Laliska Bardo, bisou. Sœur Louise Ndona, bisou na yo. Babi Makumbi, mbote na yo. Deble Kinanga Mokondi, na biso na kati ya Canada. Deble Kinanga mbote na yo. Na kati ya Cork, na Irlande, bakondi bazalaka. Mboko na mboke zana bakondi nango. Shiro Chamala, mokondi na kati ya Irlande. Moïse Matiki, mokondi. Kondi na kata Irlande, sans oublier bijou anapata. Soka seki matame kotaka. Gilin Kambi Force One, motema ya batu ya Elga Diesel. Ya pupeti Miss Lolo, Miss Mipende. Grande sœur ya batu ya Bronson na Rotterdam. Pesele langa mamingen de wayom bambote. Président Herman Kasongo mbote na yo. Karine Omekeng motema ya batu ya Marcus de Killer. Eme Kutima mama na Claudia. Chris Masiala mbote na yo. Tonton Anderson na Rale na États-Unis motema tantine mami. Tonton George di Mambo motema ya batu ya tantine mami na kati ya Canada. Pasteur Miché Mboko. Famille Mboko mbima na pesibino mbote. Bijou Mboko. Vanessa Mboko, Mama Mboko, bisous na binou.